Na papa kulutu, souvenir etikali na ngai mingi. Nakoki kotanga nyonso awa te, mais ba souvenir ezali ebele oyo tozalaka kokutana na papa tango papa aza na bonzoto. Mpo na ngai soki nalobi papa aza na bonzoto mpo atiki nzoto, mais ye azali na biso. Mais tango papa azalaki na bonzoto, soki yo oza na likambo na yo, pasi, oye okomi epa na ye, tango yo okomi kaka epa na ye olobi, soki oza ata oza na ba problème yango ndenge nini, tango yo olobeli ye obimi, ozo mona te osi otiki mokumba epa na ye, osi ozui biloko oyo oyaki koluka yango. Ezala meme pona pasi ya nzoto, ezala pona pasi ya ba famille, to pona problème na yo moko, soki oye osengi epa papa abongiseli yo, tango yo okeyi omoni omoni pe resultat na yango. Pona souvenir en tout cas natika na ba souvenir mingi ya papa, ndenge nga naza koloba boye ata batu ya libanda bayebi po ba papa baza ko pona na bango te, ozala mondimi ozala mondimi te, soki oye akoyamba yo, pe moto na moto ayebi eloko nini ayaki epa papa kosenga pe papa abongiselaki ye yango. Ngai nakoti na eglise kimbanguiste penza po bayamba ngai bayambaka ngai na 87 mais nakotaka na ba 81 tango wana nazalaki na ngai nalobaka moto ya libanda mais tango ngai nayebi ba papa namoni te mosala na bango eza kolakisa ngai te bazali ba nzambe po nkolo yesu ye moko alakaki alobi nakeyi nakotinda mosungi akoya kozala kati na bino libela. Nde Papa Simon Kimbangu abotaki bana misato, na misala na bango namonaki te ya solo oyo ezali nzela nga naponi, nde na na natikaki biloko nyoso ya mokili, nalandaki pe bango ti lelo, naza kaka na sima na bango et soki bakopesa nga makasi ti liwa na nga nakolanda.